Problème eza tofungola mitema. Tolinganaka nga nasepelaka soki matanga ezwami awa. Eh, il faut mwa ba bolingo. Bolingo eza te ndeni toza mboka bapaya, il faut tozalaka uni. Il faut tozala koyoki moninga na likambo boye. Kolinga na kosilika te. Kutana na moninga na solola na yo bana na kotonga mutu boye. Ti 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 so mutu wana yo osali samba. Obomi ye pe deux fois. Tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe. Tobanga masumu. Toza posa bato bakufaka te po kokabwana boye ezalaka mpasi. Mbote na bino nyonso oyo bomesana kolanda biso na Kiese Kelly Joyce TV, chaîne na bino oyo elakisaka ba makambo ya bien, oyo ememela bino ba actualité ya sika, ba actualité oyo nanu boyoka te, ba actualité oyo nanu bomona te. Chaîne oyo Kiese Kelly Joyce TV na kati ya Londres ezali kopesa makambo ya sika. Bino nyonso bisika boza, topesi bino bambote ebele. Toza en direct ya Luanda awa, esika oyo toye kozwila bino artiste oyo bolelaki mingi, boderange nga butu moi, Mama Lomboto. Mama Lomboto, zwila biso Mama Lomboto na Angola azosala nini? Mama Lomboto na Angola tozomona te eloko te. Nabaki te, bozala kimia, nakosala sacrifice, nakoluka Mama Lomboto. Lelo naluki ye, nazwi ye. Tala kutu azokende réunion, mais nakangi na bi mama ne fiske ata 20 minutes ya pamba, bato bazoluka yo, bamona yo. Vraiment bino nyonso tozopesa bino ba merci na soutien na bino, ba merci na appui na bino. Tala kaka bosengi artiste, esalaka mpe esengo na misala oyo tozosala. Soki mpe bato quelque part bazobenga, toza na posa tour oyo mpe zwila biso mutu tel, esalaka mpe esengo na mosala na biso. Yango tokomprenaka ke mosala na biso tozosala ezokende liboso. Sans plus tarder, mpo tolia temps mingi te, aza deja na plateau na biso, tokoloba na ye deja. Mbote Mama Lomboto. Mbote papa. Boni, boni santé? Santé na ngolo ezali apaka ba rime na bakosukosu, eza virus te nde eza elanga. Eh, changement climat. Si. Bon, santé eza bien. Boni na ndako, boni bana? Bana baza bien, baza bien na ngolu. Ok. Mama Lomboto abi bana baza bien, bana baza bien na ngolu. Nga naza mopanzi sango, naza kaka intermédiaire, naza kaka simple travailleur na bino oyo bosenga ngai yango nga na kosala. Mama Lomboto ye yo bomoni ye santé très kitoko, taka lelo aye na fashion abete bino, donc lelo aye na mode ya fashion, donc ba plaisir ya trop. Bino nyonso bana Londres surtout, donc bana États-Unis, bana France, Belgique, mokili mobimba, oyo mesana kaka toujours na chaîne na bino, bosabone mpo makambo ya sika, toujours makambo ya kitoko, mouvement ya sika, vibration na chaîne na bino ya Kiese Kelly TV, bokozwa makambo ya bien. Mama Lomboto, merci. Bandeko basengaki, mais eza mpe na bandeko moko boye na omona wana baotuna, ah, Mama Lomboto yango nde nani? Baosala neti mwa décision oyo te, kasi Mama Lomboto oyo, Mama Lomboto oyo, Mama Lomboto oyo, mais esala mpe mwa bien tozongaka mwa moke récapitulation. Mbala mosusu Mama Lomboto ase présente. Mama Lomboto aza nani? Mama Lomboto awuti wapi? Mpo kaka kombo eza histoire, esalaka mpe bien histoire, bato bacomprendre mpe ke Mama Lomboto aza moto boye, Mama Lomboto asala boye, Mama Lomboto awuti boye, esala biso mpe bien. Merci bana Londres, bana mokili mobimba, Paris, Belgique, partout baolanda biso. Ezanga Mama Lomboto ndunda bitekuteku, mwasi azalaka problème na bato te. Mama Lomboto ya groupe Sans Souci, Sans Souci, papa Sans Souci, molimo na epema na kimia, ye moto abimisanga personam ya Nzambe alola biso toza baleki ngonga na ebele me akenda. Mama Lomboto auta na groupe Sans Souci. Nayebi te so olobi nayo mi présente lisusu nini. Mama Lomboto aza mama bana mibale, aza marie. Bon, yango wana toye mpe Angola, tolandaki nayaki epa na libala epa mobali. Ok, mwa mokie oyo boyoki ya mama Lomboto, asali mosala na ye na groupe ya Sans Souci, donc bana pe à son âme papa asali mosala na ye comme il faut, ngonga na ye ekoki ya libala, abali mobali na ye aye Angola, ye pe ndenge esengaki aya kolanda. Donc aza femme mariée, aza mwasi ya libala oyo aye Congo, awuti Congo aye Angola libala kolanda mobali na ye. Donc avanda na ndako na ye na mwasi na bana, pardon, na mobali na ye. Kolanda mobali te, mobali na ye moto abengisaki. Non, kasi yango tolobi kolanda mobali te ke neti mobali akimaki olandi ye te. Elakisi mobali ayaki liboso, yo mpe abengisi, kasi yo yo kolanda ti oye korejoindre mobali na yo. Yango tolobaki oye kolanda ngapi mwasi ake poto, mobali alandi. Ezalaka nango kaka bongo, moto akei nsima tolandi. Donc yango wana tolobi, donc mama Lomboto aza femme mariée oyo aza na mobali na ye na bana, azo vivre normal ndenge bamarie nyonso bavivaka. Lokola mpe aza mutu ya mosala, akoki kotika mosala te, akoki kokata mosala te. Yango toza na ye mpe elongo awa na kati ya Angola, akokontinue kokoba kosala mosala, parce que boyebi place moto abalaka, place asalaka mosala, akoloba te kaka akangama na Congo mpo libala na ye esengi il faut batravaille awa na mobali na ye. Donc yango bazali awa baotravaille. Oui, merci mama Lomboto. Question na biso ya liboso, ndenge oye Angola, ndenge bosala mosala, est-ce que différence nini oyo omoni entre Angola na Congo par rapport ya mosala ndenge botravaille? Merci pour la parole. Naza Rimière. Ok. Yeah. Théâtre na Angola, oyo bato mingi babengaka biso babi eza cimetière. Artiste so auti Congo aye Angola, ezo nde akundami. Ok. Bon, bato mingi babandaki kofula biso bakufa kufa. Sikoyo ekoma lelo bakufa kufa. Mona oloba nini? Namona vraiment te, baza vraiment batikali so mingi te, à part neti yo papa Kofi. Ozomona neti ngai nayebi kaka te, talaka moto ya liboso oye mission mpo azongisi yo na mutuka mpe lobi na ntongo bana bavive. Papa Kofi ye président mopa mokonzi, bazalaka mingi lisusu te. Moto mosusu mpo omona mosusu aide yoka baprojet nde Congo je ezoki vitesse. Ezala na bamama président, nayoka mama Olive, nazoyoka mwasi ya président Titi, bazosoutenir bacomédien. Bongo awa nani awa ezaka ye mosusu étoile asali groupe na ye, asali asangisi bato totourne moyindo ndenge moko, miraesa ndenge moko, dore ndenge moko, na pardon mosusu na mofoto ndenge moko, tokomaka bongo. Neti yo papa Kofi, sikoyo chaîne yango oyo eza na temps osali boye, toyeba gadi tosali nde tozwi mo epakolami. Omona Kongo eza bongo te. Na Congo je ezoke vitesse. Nga nauti Congo, na feta ye na Congo. Jour Chiko Pulula akufaka le 23 décembre, ngai na jour nabima ya Congo, namoni te jour par jour naosala 3 tournage. Omwa babengi yo Malomboto, omwa mpe baribere yo Malomboto, omwa mpe bamakelembe ekota kuna. Ozomona te nga moko na Angola na makambo ya théâtre ezongisa biso nsima nde sino te. Congo vraiment je ekende awa vraiment eloko te, tovivre kaka na Angola Yesu. Na Angola eloko te, na Congo g vitesse. Ah, mais tokosala nde nini? Tokosala ndeni, président? Tokosala ndenge nini? Na Congo vitesse, na Angola vitesse eza te. Mais problème eza ke yo sikoyo, problème eza mpe oza mwasi ya libala, oza na mobali na yo awa. Donc autrement osala eza te, autrement ozonga mpe eza te. Te, nga vraiment Bervi, tosololaki na Bervi, ayebisi nga bima Lombutu okomoki epese boye nde sala comme ça na otindi lelo billet, oya otourne ozonga. Angola na Congo eza frontière kati. Lelo mwa grave eza te, sasa comme ça mobali mwasi alibala, bien sûr nde mobali yango alingelanga na théâtre. Omoni confiance kaka, nga nalobaka libala ezalaka confiance, mpo akozala mosusu yo ayebi te mwasi otikali na ndako. Tomona basi mosusu tosala bathéâtre bongo te, mwasi mosusu mobali ake mosala, yo na kati ya ndako okotisi makango, osali mpo nyonso okoki kosala. Nde ntango oza confiance na mobali na yo, ata atiki nga nake wambo nake tourne, aza confiance na Lina Lomboto na ye. Ozomona eza te tolekisaka mobali, mobali naoboma mpe mosala mpo ayebi nga, nga abangaka masumu. Ozomona nabangaka masumu, nga nde mosala nanga théâtre. Fana so moto abengisi nga na oye, eza te mobali osala, nayebisa ye papa babengisi nga, nabongisi mpe makambo nyonso, nake tournage ya. Ok, nasi bozolanda mama Lomboto aza parmi bafemme oyo base respectaka na monde ya théâtre. Soki na kati ya Angola tokotanga tokotanga 5, donc bamosusu akozala parmi les deux, les, parmi les, les deux premières. Donc aza na kati. Donc nasi bino boyebi mosala théâtre, akotika mobali na ye akei, problème eza te. Donc soki mosala ekobenga, soki bino bozotala biso baproducteur, soki bokoproduire, soki bokotinda bagage, bafilme, mama Lomboto alobi aza permanent, permanente pardon, ya kosala mosala normal, convenablement. Donc bo bodute kutu te, nga nayebi ye, ntina oloba be nayebi ye, aza sérieuse, aza mwasi oyo biso nyonso totutelaka tolo awa na kati ya Angola, oyo comportement na ye eza digne. Mama Lomboto, papa, na pendant carrière na yo nyonso na monde ya théâtre, badifficulté nini to likambo nini, libaku nini oyo okutana nango oyo edérange yo makasi, oyo kovanda mpe lelo obi ah, nga na monde ya théâtre eloko boye epesanga mpasi makasi, ekozala nini? Ah, makambo eza ebele makasi, mabaku ebele na monde ya théâtre. Théâtre eza kaka neti bapaster, okutana bandimi ndenge na ndenge. Tokomi okende place moko boye, babengisi bino komo mpenza Malomboto na liste eko ozomona biso président mboka. Nga eloko bongo ekutani nini natanga komba mama ngo, toliaka mpe na ye mpe mama ya biso parmi mpenza mama Olive aotya bato na baliste boye. Papa, bayoka motu moko te, Malomboto bakuta mpe mama yo trava na Malomboto, benga Malomboto oye te, batya motu boye. Makambo wana ezongelanga, esalanga mpasi. Abi o tomonanaka bilongi mitema te, ozomona mpe kozala moko, ah, nabanda kobanga mpe bato wana. Problème, eloko epesaka mabakuka nde tolinganaka te, mpo tolinganaka kaka na mbembo na mitema. Namonaka bato ebele balinganaka te. Oma producteur moko boye neti bana Londres, bosoutenir na biso s'il te plaît. Botali kaka kota Congo, biso mpe na Angola toza posa. Soki acode ekozala, soki olobi otinda code, biso mona akotinda e Brise Nsongo, journaliste eleki na nga, nabi te, kende zwa code, otinda mbongo ekomi na Angola, mpo Western Union ezalaka te, eza te mpona publicité nde tozocréer. Ozomona, tosoutenir biso, totika nde kibute ya mabe. Soki producteur to moto aza na posa ya mama Lomboto oyo aye abala na ye déjà, e biso producteur wana aza posa, alinganga te, yo soki otielinga kale boye nde eza mpe moko edécourageaka biso. Totika ndeki motema mabe. Ata nde toza awa, bamosusu mpe baya liboso na biso, omona mpe akutana na boss moko boye, boss anayebi biso yabe e naza posa Malomboto e mobali nalingaka te. Nani ayebi so te mobali na nga alingaka te? Yo okota na kati ya motema mobali na nga, boso mobali na nga alingaka te mpo ani apemetaka na otourne tika alingaka. Ozomona, mpo jamais likambo ya bolingo, ifo tolinga. Nayebisanga je t'aime, nga mpe nasepela. Soki asa mapeka alimbisa na, na langage etelemelanga, okozala mpo olobi no je t'aime wana loko eza don na nga te, nasepela te, mpo naotaka mobali na nga pichu buzito, nga abengaka efali pupa na nga ada papa ya Abrami na Tesia. Te, mais makambo wana nga mpe nayoka yango, bayesalaki oyo mobali ne mobali ya mama Lomboto alingaka lisusu te mama Lomboto atourne, atourne. Soki kuta oke tournage, akimaka, akenda na ndenge ya kimoyibi. Mobali aza te, omona abimi mbango, aye osala tournage. Nayebi te ese eza ya solo. Manjaka mankwe bakosi. Omoni, mobali na nga ezalaki nde lilala moko efinisa malala nyonso. Bandeko na biso baya liboso batambola, nakoloba te na critique, nga nalingaka polémique te. So bamoi nalobi mabe, balimbisa. Mosu bato baya liboso na biso, aza mutu apengwaki, atengamaki. Sikoyo misusu mobali na nga telema ayebana na bakikolo wana na bamarti, ayebani, babeta lisolo. Mosusu mpe moko na biso bacamarade nde bamekaka ye, bazwa ye léger. Ozomona sikoyo balobani, bino basa théâtre bozalaka na bino léger, ocomprendre. Sikoyo mobali ntango ekomele na mato ya osepeli, ntango sikoyo ya eloko apesa yanga kosala bi awa, bazalaka batiste mingi, bazalaka so baye batambola tambolaka, kosenga kosenga yo oye libala, oyeli wana te, vanda nanu, nalingi te ezala ata makambo ya théâtre, oyebi nano mboko ndenge eza te, vanda, ozala calme, bongo oyeba langue, oyeba portugais, mpona ndenge mosu okokutana na defo, okodefendre ndenge nini. Ozomona, tobatama nanu. Eloko alobaka bongo nde ntango nayebaka yango, moto abimisanga nani, Étoile abengisi tan pichu, mpo ntango abenganga mama Étoile abenga bilomboto, yaka otourne nga bite, eza nasenga papa po ye aza maître na ngai, nasenga ye. Siko ngai nayebisi ye nasinya bien, yo mpo oza mwasi na ye, esala nini, benga ye. Abenga ya permettre, nakoma kotourne. Eza te nakendaki ntieko mokolo kwa ngai te, ayebi nga asala théâtre, mpo ntango abali nga ayebisi nga bitika théâtre, nga bino okoka te, po eza don. Omoi tonalité na ngai etikalaka bongo, eza nde ya makila. Bamosusu ko bajoua mécanique, malombo tajoua ne naturel, eza ndenge na ngai, naza 50 mongo 50 ngwaka. Ozomona seke eza don na nga, don na nga. Sikoyo ntango mobali azo étouffe yango, seke alingi nga te. Mobali alingi mwasi atikaka libre, conscience na biso esala, batika koma mobali. Ngai bobenga ngai batournage nyonso na oya. Ok, merci beaucoup. Naza si bozolanda mama Lomboto, bakangaka ye na chaîne te na singa ndenge basango etambola o mama Lomboto mobali wana akangaka ye, akobima te, akosala mosala te. Mama Lomboto aza libre. Papa ayebi mosala oyo mama asalaka, aautoriza ye asala na ye, mais sauf que ase comporte lokola mwasi ya libala, azala lokola bamisusu te. Mama Lomboto, nayoki tout à l'heure outi olobela likambo ya bolingo, tolingani te. Tosalaki émission na mama Moyindo, tosalaki émission na Marius Nkosi, tosalaki émission presque na bandeko na bino ebele, bazosouligne kaka makambo ya bolingo. Balobi tolingani te. Avant toloba o Tshisekedi, o papa boye na boye, o mboka Kongo ebonga, ezosenga biso nano tolingana. Soki tolingani nde ekosala ke mboka mpe ezala bien, mpo biso nyonso na mboka tolingana. Tout à l'heure likambo ya bolingo wana, est ce que bolinganaka mpenza te ya solo? Merci mpona parole. Nga nayokaka mingi baconcert bato neti boye. Naza na docteur nanga, docteur John, motema ya mama Christelle, mama ya Moïse. Bavandaka na kuka, baza na lopital na bango monene. Bango bato bapesanga traitement. Bayebisa ye ngani, babi Malomboti neti nga Malomboti nazala nanga motema mabe na motu te. Omai biso mpo na koyemi kota bomama bamongo tozala ndeni. Soki oloti motu, oyebisa ye bi papa Kofi, naloti yo, tika makambo nalotaki ofina nga na kingo. Naza hypocrite te. Bolingo tozoloba ndeni, tozoloba bolingo na sansi tozalaka boye. Oyoki exemple na pesi, soki moto aye koluka moto, naza na posa mama Lomboto, yo otie kala wana, oza motema malamu, yo oza posaka yo moko ozwa. Siko bolingo yango wana te. Eputa teyate ekendaka nde obwaki moto libanga. Ntango moto wana yo oza occasion okutana na ye liboso, atuni yo nimero ya motu, pesa yango. Eza mpe lisusu omona okei mpe ngai amona vraiment boyeboyeko makambo oyo ngai nakutani na Ngola na tozangaka kaka poison otiela na biloko. C'est-à-dire omona vraiment bofandi ko bosi moko boye alingi mwana mwasi moko, baosolola boye kaka, ye oki kosuba bosi wana, mosusu amona bosi aki kosuba, ye alanda biso, yo olinga mwana mwasi wana aza ya sida, ntuka mwana mwasi abato aza nde na sida te. Siko bolingo yango wana obomi ye fois fois 12 mbala moko te. Obomi, obomi ye mpo ntango oyoki mwa mbala bato bobimi nao na motu, tokebisa aza ya sida, azonga lisusu epa mwa mwasi wana. Omona mwa mwasi wana nakomi oluka yango, nakomi nini, babwakeli nga masque o mari de nuit, femme de nuit. Nzoka nde yo ndeko na yo mo moto abomi yo, mobali akimi kabo kibuta mabe ya mama Lomboto, dossier oyo to likambo oyo ya manque d'amour, kozanga bolingo, tolinganaka te biso na biso. Nayebi biso déjà, naleki déjà epa 4 personnes, bazo insister sur même sujet. Soki mpe tozwaka misusu oyo batikali, bakolobela kaka ke manque ya bolingo. Sikoyo na manque ya bolingo, nani aza na bolingo te envers baninga? Mpo yo oloba bolingo eza te, oyo alobi bolingo eza te, oyo alobi bolingo. Sikoyo nani aza na bolingo, nani aza na bolingo te? Bakombo na bango mpe botanga te, sauf que président Marius Nkosi, bambote, ye nde atangi motu moko, abi mpo na nga exemple, mpo na nga na kopesa Caleb. Ye apesi exemple ya président Caleb, Caleb oyo ya biso ya Kinshasa, oyo ya Sénac. Oui. Alobi Caleb aya awa, basala mosala, basala tututututu, Caleb abima bu, azwa mbongo, abima akenda. Donc mpo na ye, exemple ya liboso apesi ya moto ya motema mabe eza président Caleb. Président Caleb Kebana, président monene ya Sinac international, irreconnaissant. Eh, mais je te dis vrai. Nzambe na ngai. Awa bebandi. Nous sommes sur les président. Mais je te dis vrai. Tobongana na bana ko bebandi. Mutu neti président Caleb Joël na mboka oyo to bato oyo baartiste oyo bavoluaka na Sinac international, neti ba Turbo, neti ba balewis, ozomona basepele so baye lelo, c'est-à-dire basoutenir bango su bien te. Pourquoi? Parce que leader na bango aleka adotisa président. Biso tozo tosala spectacle, tosanti tose métamorphose na baniveau moko boye. Président azobanga okota ata mosu na salle, salle oyo etonda te, bapeti oyo basilisanga touche. Namoni mpena te bijou tokomi na ntango asati na salle eyini badisque bilamba, moi badisque ezala bacopie ya bilamba, tomema wana spectacle toandi oteka en vente aux enchères ya ba 100 $. Asati mpena ke eyini. Bon, ça va osisi spectacle, bon, tokutani lobi, lo tokutana 10 heures bino toyeba kosolo. Après to mwana basokoli eza boye na ntongo boye, baza te si bakendaka, azonga bazonga ko, je te dis vrai. Siko bino nyonso bamisusu bozolinga kobimisa bakombo ya bato te, kaka tolinganaka te. Soki epe etwale awa, batolinganaka te. Soki epa epa mira esala, batolinganaka te. Soki epa nani nyonso, batolingana te. Siko banani balinganaka na banani balinganaka te? Question na ngai, eloko tolinga toyeba nde yango wana. Omoni, oza chaîne Malomboto, nalingaka vraiment bapolémique te. Nakozala misu, nakutani na boss moko boye neti omoko Omega Kibala, mwasi ya Chile Manene, mama na Sephora, aza kati ya France. Abengi nga Malomboto na nimero na yo ebongaki epa na ngai. Sikoyo nabengaki motu fulani fulani boye, apesanga nimero na yo. Nde alobi aza nango te. Nzoka nde motu wana aza nango. O nga na aza nango te. Ndeni ntango na yo tuna mwa moto yango, obongo yoka motu ndenge azongisa ngai, alobi e obongo nimero ya motu bapesaka bongo. Ngabi yaya, topimelaka mosusu, oyebi motu aza aza kuluna, aza nani nde motu oyeba te, aza na pota mosusu makode koya opimela nimero ni akoya olokelanga ndeni kana ndenge ya nimero. Non, toloba motema mabe ya ndenge te te, tozwaka bapoison totiala ya kokalaka. Mpo botiaka ya na Kinshasa, batiaka te? Non. Batiaka déjà ko mbasu, ko poison ezalaka déjà. Ngai nayebi wana te. Ngai naoloba awa, nayebi so nabi awa tozangaka biloko ya bongo, mpo soki ezali me ya misu mpe tosala problème eza tofungola mitema, tolinganaka. Ngai nasepelaka kaka soki matanga ezwami awa, il faut mwa bolingo. Ya matanga ya bato bakufa. Ozomwa bolingo ezalaka misusu neti nga boye, banda makambo oyo tovandi na ndako, namoni nao te moto aye après président Carlos Masamba. Masamba wana président, ah, nalongoli ya yo yango wana. Ozomona aya mpenza boye na mutuka ko akutanga te, avanda abilo mboto na mikolo ebele boye. Ozomona Naneti Monfort, mwasi apembe atonda mandefu, ozomona na mama Etoile na babengaka biso obenga sikoyo boma motu mpenza alonga makolo atabo omaka okenda api yango leputa toyebani baadresse. Des fois na mpe miso na nga mpe ozomona toto babolingo na nga mpe na kati ya misusu, omonaka te nafuta transport nakende kotala eme baeki. Ozomona namonanaka kasi oyo matanga eza toloba, nga naloba bolingo ya bongo ya kotia bato bakale ya banimero na ya kotala na bolingo yango. Bolingo eza te, bolingo eza te. Ndeni toza mboka bapaya, il faut tozalaka uni, il faut tozala koyoki moninga na likambo boye, kolika na kosilika te. Kutana na moninga na solola na yo, bana na kotonga motu boye tititititi so motu wana yo osali samba obomi ye mpe. Des fois tobanga Nzambe, tobanga Nzambe, tobanga masumu. Toza mposa bato bakufaka te, mpo kokabwana boye ezalaka mpasi. Kokabwana boye ezalaka mpasi, ezosenga bolingo. Presque bémission nyonso ezoleka ezosenga bolingo. Tout le monde réclame sur bolingo, ezosenga bolingo mpo totambola bien. Likambo ya bolingo eza nango kaka bango te, partout na bamonde nyonso oyo tozo tozovivre eza kaka makambo ya bolingo. Toujours bazoréclame kaka makambo ya bolingo. Donc kota bolingo wana, Congolais nyonso akoki kokima yango te. Donc biso nyonso na bolingo kotala, biso nyonso toyebi na biso ke bolingo ezalaka te. Mpo soki moto abi kaka ke naluka moto, naza posa moto oyo te akufa, luka moto oyo kuta azobela. Naza na posa moto, moto akopesa te. Tout à l'heure touta osola na mama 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 Moyindo mpo na makambo oyo kaka. Mba mosusu moto akoluka moto oyo te, nayebi ye te. Bon, nzela ni telefone nde dine na mai nyonso wana kaka. Donc eza kaka mpo omona kaka olia mingi, donc kope yango nyonso ekwela kaka yo, makambo yango nyonso ekwela kaka yo, car eza art. Art basala yango mpe kaka motu moko te, esenga mpe babilongi ya bato mpe kota mpo mosala ekende liboso. Vraiment, bino bolanda biso, bandeko ya communauté, bofongola mitema, totambola na bomoko, na bolingo, nde Nzambe akopambola biso. Mais soki oza na idée oyo na freine, na bloke, na kanga, eza mpasi mpe mawa. Patricia Wembo na Brésil, la pomme, bambote ebele bisika ozali. Diebenge Bertila Matondo, mama ya Ebenezer Matuka Mankoi, bambote ebele bisika ozali. Mama Lomboto, papa, tozongeli yo na Kinshasa. Tolandi semaine passée, bapesi bango baassurance médicale oyo tobengaka eza assurance, oui, elakisaki bapesi bango bacarte ya assurance oyo soki ozobela, olebi ozelaka mama Olive, moto akokufa, mama Olive ya kozwa biso, mama Olive tosala boye. Mama Denise Tshisekedi apesi bino bacarte, soki ozobela, kende hôpital, zwa traitement, compte mbongo wana ye moko akofuta. Sikoyo bino bose retrouve na Angola, ekosuka boni boni mpo baninga bazwi? Bokozonga, bokende koréclamer to ekosuka boni? Question souci, mawa. Problème eza nini? Mama Denise na Tshisekedi, président ya biso ya yo, yango wana mama. Mama ntango aboti bana, bana bakoli déjà, bamosusu baza na Europe, bamosusu na Angola, abandi nao na Congo. Omona mpe jour mosusu aobenga biso bato nyonso baza na Angola, basala nini? Baya. Mais nga banda Boza reconnu te. Nani? Bino wana Angola, boza reconnu te, boza déjà rejeté. Non, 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 non. Omoni neti eza na mama Denise, aza mama moko ozomona, ngai amona kontike mwasi ya papa président Mobutu, mwasi mama Antoinette. Motema mama wana ndenge ezali, ozomona mpo nini azopona te. Aye biso nde frontière moto ekangami. Soki makambo oko esili ya coronavirus oyo ekobebisa biso makambo, mais ero biso nyonso toza na Angola, tobima ye déjà, toke kozwa assurance wana. Mpo nalobi eza problème ya frontière, toke tozwi. Ozomona biso so mpe tokimaki bakongo wana, ezaka mpasi. Omona te moyen de vivre, tozobima te. Gouvernement toza koreconnaître vraiment bato ya théâtre te. Mpo ngai napesa exemple ka ya Nigeria. Omoi neti mama Olive, mama ya yo ya mwana mama, omoi mama Olive lokola mama Denise mpe bakomi bango mibale, mpo tokomomona ekomi osala biso mpe baartiste mwa lolendo, mwa fier, tokomi na bamama mibale. Ozomona mwasi wana azolala te, basi wana bazolala te. Ngai mpe nabakisa yango, mama Mida, mama Mida, ozomona ye mpe aza na olala mpe te, mpo ye soko abimele ngai, abimela mama napela nakenda ndako lisensa. Mbongo nyonso babotoli. Oh, ye abanda kokaba ava babotola ye mbongo nini yango? Yo omoni ye asala gouvernement te, babotola ye mbongo nini? Ye mama wana, yo oyebi ye te, abanda kokaba kutu kala. Tato otangi na TV, nga nazo nayo evante te, nazoloba oyo tomonaki. Gouvernement te, ngai nazobwaka bato baosoutenir bacomédien. Neti mama, vraiment ozomona te mama Mida wana, ngai nakenda vraiment boye na se mama Kolisensa, oui, tolia na ye. Mama mpe apesanga nini? Ngai bi mama bibe bimi ngai ya likolo, mama bi zwaki ye l'hôpital. Ozomona na mokili fo ozala reconnaissant. Eza te lokola makambo bakutani na makambo boye, tozwa ye tobwakise te. Aza kaka mwana Congo. Aza kaka mwana Congo. Mama Amida, bambote ebele bisika ozali. Likambo ezwaka kaka moto, mais Nzambe apesaka solution. Organisation nini? Mpo namonaka bato ya poto basala mwa organisation na bango ya kocontacter directement mama Olive, mpo soki tomoni ata na bamatanga badadi ya bapululu, bato ya poto bayaka. Eza ke ba Hans Luzolo, ba, jo, ba José de Londres, bato ebele, ba, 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 Bameta. Bameta, ba Fai, Gianni, bapo, banani, baluka-luka bango mo bacontact babenga Mama Olive. Ese bino awa na Angola boza na porte. Organisation nini bosala mpona kocontacte bato ya Kinshasa? Soki nayebi toloba tout à l'heure ke boza rejeté parce que boza na Angola, mais on dirait boza éparpillé. On dirait boza na organisation te. Il faut bosala mwa organisation na bino, président na bino moko akoki kokende kodefendre bino soit na Kinshasa, soit bokoki kokota en communication na bato ya Kinshasa po mpe babanda kotia bino ka po Olive to Denise, po Denise ya bato mbala mosusu Denise aye na ye lobi lobi, awutaki na ye poto, baye na mobali bakoti mbala mosusu ayebi mpe te ke baartiste mosusu bazala na Angola. Siko bino moko befort nini bosala neti mpo Kisasa mpe bareconnaitre ke une grande partie ya baartiste eza na Angola? Papa, biso tozoloba makambo nyonso, mais déjà ntango obeta masolo oyo, mais déjà toza na Congo, biso nyonso bacomédien tozalaka na réunion na biso. Moto akamba biso, Junior Ntimba, journaliste, oyebi ye. Ah, Junior Timba, bambote ebele Junior Timba. Toza na tokotisa ye mpe bamikanda partout par là pour tokóma kuna kala mingi te. Mama Denise akomona mpenza biso boye. Ozomona biso siko toza na fier poine, toyebi adresse, omaka na 10e mairie, tobandi na kolisensa kolisensa, baomona bao nini. Mama, biso baartiste oyo tozalaka, tobimaki libanda ya mboka na Angola kuna, tokoki te. Mama, toye kolela na se ya makolo na yo mpo kala mingi te LK Motema Jiven, pardon, pardon, kombo Jiven neti papa LK Motema Jivan, eh? Kala mingi te, soki kaka bafungoli frontière, ye moto ya liboso kokende wana. Tozokende biso nyonso, moto aotikala te. Eza nde problème ya frontière ekangami. Makambo tokomi koyoka kuna na Congo, motema na biso ekomi kaka tolala nzoto, eza nde makanisi nyonso eza kuna, tozelaka frontière. Mama ma Denise, mama Olive, mama Mida, ngai nayebi te. La colombe eza kaka ngai nayebi likambo ezwaka kaka moto, ezwaka nzete te. Soki ezwi nzete, etape ekwe. Mama, toza koya, bamama toza koya, boyamba biso bana awa tozosouffrir. Tosala lolendo te. Oyo malombota atie kabelo, atie boye, misu na libumu mpe eloko te. Artiste oza te, omoni eloko bakomi kosala boye mpo critique eleki. Baartiste akomaka moto ya mbongo soki akufi. Soki bokomona kaka boye, tozalaka na nsima epa na bino to basangami baye misato na ndako nde lokola bakomi koreconnaitre biso boye, ekomi kosala biso mpe fier. Ozomona biso, ata moto azwaki likanisi natika théâtre, na otika te, il faut nakende, nazonga kuna mpo neti ekomi boye. Oyebi fier tokomi nango. Mama ye moko, ma Denise, alobi bozwa jeton yango, assurance yango. Oma tuna ngai na okende hôpital wapi? Omona ye mosusu na cinquantenaire, omona eza cher ndenge na badoki kaka kuna, ozomona. Badoki kaka 50. Si si, naki ata Ngaliema, ata mama yemo, ozomona tomonaki fiche ya prendre na Ngaliema eza combien. Ozomona biloko bongo. Siko biso tokomi, artiste akomi na facilité wana, ekoma mpe mingi te. Batongeli biso Kingakati 12 wana, 1 d ezali, ozomona oyo ya baartiste, étage place oyo boye eza Malomboto numéro 1, eza papa Masumu, eza papa Elombe. Ozomona, c'est que gouvernement ya biso vraiment, président Titi, hein, ya yo yango wana. En tout cas nayebi te, omoni président aza souci mpenza ya bacomédien. Toomona déjà ezoya, ezoya, baprojet bien ezali, tokoya. Ah, baprojet ezoya. Mami MKJ MJK Bea, babon week-end bisika ozali na Paris. Marc Jacob, babon week-end. Bana nyonso ya mikili, bana États-Unis, Abigael Mankoye, Fefe Mankoye, Josepha Elsa Mankoye, bisika bozali, bambote, babon week-end na bino bisika bozali. Tokomi kociter, tokomi kokende na suka ya émission na biso. Patricia La Pomme Wembo, mama na Abdel Wembo, bon week-end bisika ozali. Ma nièce Guylaine Kikata na Brésil, na bakoko na nga, bambote ebele bisika bozali. Mama Lomboto. Papa. Mosala sikoyo na Angola ezokende ndenge nini? Papa, question nde otunaki nga ti. Mosala na Angola ezokende boite boite. To marche mo te, moto aloba te ngai nazosala mosala malamu te. Ekomi na oyebisa mosala ezoke boite boite. Neti yo bobengisa biso tosali bagage. Après misusu après deux mois obengisi nayoki nde olobi chaque lundi. Félicitations quand même. D'avance mpo tomoni nanu te. Ozomona mosala na Angola ezoki ebwate ebwate, tozosaka mpo toza batiste moya tolala pongi eza te. Ozomona Kiesekeli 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 Joyce, mama Kiesekeli Joyce, mama Kiese Kiesekeli Joyce, moto atindi nga nabenga yo ya mama Kiesekeli Joyce Joyce. Mama yalinga malomboto, aide moi, tokosala biso lolendo te, biso tomesana, tomesanaka kosengasenga bino boye. Mama, soki bopesi biso mokongo seke bolobaka e théâtre ya Angola mpenza etobuki ebebi nde bino nde bato bokofula biso théâtre ya Angola ekende liboso. Neti boye nazongi lisusu docteur John, motema ya mama Kistel, mama na David nakuka eyali nde bino bato bokosala biso mahalo boto ndunda bitekuteku tozwa mopikiliki ya nzoto neti borime etungisaka nayebi toyo kopesanga traitement. Ozomona bato boso bokomi mibale misato Belange na kati na États-Unis, leki ya Irene Buzitu na mama Thérèse, bosoutenir biso mama, bosoutenir biso théâtre na Angola eza nde biso bato boza libanda ya mboka. So bosoutenir biso ekoavance, po awa nazoyeba te tola ekutu mangola emonana na lisuti. Ozomona awa toza nde toya komitika, ezaka likambo te soki papa te meme so malombo tomoni ata alati nsamba dimi te. Siko bino botinda biso kaka code yaya, botinda code président. Maloba napesi mege mengi, motema ya Fredi Bosekota, napesi tanti José ya IEC, papa Sele, motema mama Yvette Lobori numéro 19 na Gambela oyo aza na chambre froide ozwaka pio wana mo papa. I love you. Merci. Nalandi mama Kiesekeli Joyce, motema ya James ya papa na biso, bambote ebele. Bolandi message ya mama Lomboto, tosengaki mama Lomboto, tosengi mama Lomboto, tosengi mama Lomboto. Mama Lomboto yeyo, mosala eyekende bien, batournage ezosalama nango, bafilme, bagage nyonso oyo bino bokolinga aza permanente awa ya kosala yango. Napesi fan na bato nyonso, malomboto aza kaka bamosusu baloba onuna te, azaka mwa moke, toza nanu role nde moto bato lingaka na joue nde moto ekomisaka naza na nde botya biso kaka na prière. Artiste na biso moko abunga te, Nzambe alimbisa masumu na biso na mabunga na biso. I love you, stand up you, good morning. Merci, tokomi na suka ya émission na biso. Kiesekeli Joyce TV eza chaîne na bino oyo eye na bainnovation, chaîne oyo eye na makambo ya sika, bafilme, bagag, baémission ya ndenge na ndenge, bozwa yango na Kiesekeli Joyce TV. Bino nyonso tosengi bino nyonso, bana Angleterre, bana Londres, wana ya chaîne na bino, bosabone bino nyonso. Oza na posa ya publicité, oza na posa ya libanga, oza na posa ya information, oza na posa ya nyonso, s'abonner kuna, contacter biso na banimero na biso oyo esaffiche. Okocontacte biso, ozwa biso, tokosolola, tokobeta masolo. Merci na bino. Kiesekeli Joyce, motema ya papa James Nkongo na bana biso, bambote ebele bisika bozwami na bino nyonso, bana Europe, bana ya Canada, bana ya États-Unis, Afrique ya Angola, topesi bino mbote ebele. Ba bon week-end na bino, à la prochaine occasion tokobeta lisusu masolo ya kitoko oyo bino bolingaka. Notre chaîne YouTube Kelly Joyce. Wow! Chaîne wana ya koloba trop eza. Salut, c'est votre journaliste Eliane Moutoto, je vous aime beaucoup. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kelly Joyce. Wow, je vous aime. Salut, c'est votre journaliste Eliane Moutoto, je vous aime beaucoup. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kelly Joyce. Waouh, je vous aime. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh, I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. Oh, I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I have a father, you will never ever fail me. I have a father, you will never ever fail me. Jesus is my father, you will never ever fail me. Oh, rock of ages, never ever fail me. I have a father, you will never ever fail me. I have a father, you will never ever fail me. Jesus is my father, you will never ever fail me. Oh, rock of ages, never ever fail me. Thank you, Jesus. Oh Lord, I am very, very grateful, Papa. Oh, you have done so much for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you. Thank you, Jesus. Oh Lord, I am very, very grateful, Papa. Oh, you have done so much for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Solo bakoyeba yo ndenge